Na ekolo Togo, bato koleka sambo bakufi mpe mibale bazoki makasi na explosion yoko esalemi na mboka Marga pene na ndelo na ekolo Burkina Faso, esakoli etat-major general ya forces armees ya Togo. Na Burkina Faso, bato mitano babomami lobi loleki na baye bamonani kozala ba djihadistes na bisika mampinga ma ekolo eye ezwami na nord ya Burkina Faso. Bato mitano na kati na bango bana mike babomami na baye bamonani kozala badongolo miso ya lingomba lya ADF o mokolo mwa mposo moleki na mboka Busio na territoire ya Irumu na province ya Ituri na est ya ekolo Congo democratique. Na Congo Brazzaville, bato bayike babimaki mokolo mwa lobi te mpo na kokende maponami maye masalemaki mpo na kopona bakeli mibeko. Bayi opposition bayike basengaki na ba militants na bango kokende kovote te. Sima ya botiki mikanda minso misengeli, ekolo Congo democratique ekomi penza penza uto mokolo mwa lelo yoko ya bikolo lya lingomba lya East African Community.